Batata, ba mama, bandeko, bana Congo, na kombo ya ba résistant banso, ba ebazali na diaspora pe ba ebazali na kati ya mboka. Na lingi na solola na bino, po na kopesa bino position ya résistance après déclaration politique ya Monsieur Martin Fayulu, président ya SID pe candidat ya Lamuka, a outi ko sala yango le 4 novembre oyo outi ko leka. Nazali ko lobela bino yango na pasi na kati ya motema, na deception makasi na kati ya motema pe na yebi ke baike na kati ya bino pe ba oyo batia ki espoir sima ya Martin Fayulu comme soldat du peuple oyo bosenga ki na ye akoka kokamba bino po bosilisa pe bobima na kati ya libulu oyo bapaya bati mboka mobimba na kati na yebi ke ezali deception monene me na ye po na kosolola na bino po na kotalisa te oyo ye asali elembisa bino motema te. Ndeko na biso Martin Fayulu na kati ya déclaration politique na ye abandi liboso koloba makambo oyo ya monene pe ya motuya. Alobi Hippolyte Kanambe alias Joseph Kabila yende moto ya zali ntina ya ba mbeba nyonso eze na kati ya mboka na biso po ye motu abomi volonté ya peuple na sanza ya décembre 2018 ndenge peuple aponaki alternance po tokende makambo echange na mboka me bino na ba oyo boye bondimaka ba élection boyebaki te ke bapaya ba tikaka jamais mboka à travers ba élection. Ndeko Fayulu alobi ye moko malamu ke ba institution nyonso oyo ebimi na nzela ya moyibi oyo esalemaki na sanza ya décembre 2018 ekoki kondima mate na bana mboka pe asukisi na bolobi boye ke oyo nyonso ezali kotalisa ke biso tokoki kondima lisusu makambo ya ba dialogue ya pamba pamba te me eloko ekamwisi biso ndenge totangi dokima na ye pe tolandi deklarasyon na ye na conclusion ndeko na biso Fayulu yazali motu ya mayele mingi alobi na conclusion Lamuka asengi dialogue na coalition FCC. Or, alobi malamu ke makambo yo manso auti kotalisa wana esengeli na dialogue te. Me na solution ya eko propose, a propose nini dialogue. Abengi yango discussion. Wana babenga kango jeu de mots. Discussion esale maka komo. Discussion esale maka nakati ya dialogue te. Alobi basala dialogue. Dialogue wana po basala nini? Baya ko sala sikape gouvernement mususu. Donc institution mususu ya sika. Donc FCC, coalition oyo ya Félix, na Kanambe, bango ba continue kokonza mboka. Auta ki koloba ke batu wana ba yibi, ba institution na bango e koki kondima mate, me alobi te, bayo kana bango basala transition ya mbula moko na ndambo. Donc mbula moko na sanza motoba. E bango pe baza na ya bango pe portion ya pouvoir. Bande konangai nyonso wana eze kotalisa nini. Eze kotalisa kaka eloko moko oyo tolobaka. Ke ndeko na biso Martin Fayulu alembi na ye. Donc eze kosenga bino bolia bisope tolia bongo tofanda tozila maponami oyasika ndenge wana lokwa balobaka
et tumba ya vérité des urnes à Buo pia. Tala eloko oyo déclaration ya Martin Fayulu et Pesi Yangoana. Yangoana na lobi na bino na kombo ya bandeko banso oyo baze sika na kati ya résistance. Na lingi na rappele bino boye. Biso na résistance. Tosungaki nini. Biso na résistance. Tosungaki moto Fayulu te. Na lobe la ki bino yango. Biso na résistance. Toyaki na mbela. Tolandaki mbela. Oyo peuple congolais. Tango atomboki eleko ba yibiye. Vote na ye. Po boye ba malamu ke avant vote. Biso na résistance to soutena ki motote. Ni Fayulu, ni Tshisekedi, ni ki que ce soit. Tolobaki maemaso ezo sale mawana ekosuka na moibi. Me tango makambo e maponami esale mi pe basu esuki na moibi ndenge lokwa tolobela ki bino. Toyoki peuple oyo aponaki massivement Martin Fayulu pona ko bima na kati ya kaka wana peuple wana abeleli ye. Alobi yo toyebi ke yo ze soldat du peuple yaka o mema biso kamba biso tito sikola mboka oyo po to moni ke nzela ya mapono miko kende kozonga ko kende kozonga e kosuka biso moko peuple to kamata decision mbela bino bobwake la ki Martin Fayulu yango wana pe na mbela wana biso to zila ki réponse ya eyano ya Martin Fayulu alobi na bino iyo na yei na ndimi mbela na bino na kotika bino te na komeme bino tito kende ndenge lokola bandeko na bino na mikili misusu basalaki po bokamata souveraineté na bino po bino nde souverain primaire. Tango toyoki eyano ya Martin Fayulu tondimi pe na yebisi na komo na bino na lobi lokola azalaki koluka kosolola na biso na résistance tondimi to sola na ye pe tolobelaki ye polele tolobi tokokende na yo tokotambola na yo tant que ozali kotambola na mbela ya peuple congolais pe na zongaki kolimbola bino soutien nini tozalaki kopesa tolobaki polele que vérité des urnes ezali nde escale ezali simplement une station mais tolingi tokende ti na terminus oyo babengi libération soki Martin Fayulu akoteme na akokita na nzela bus oyo ya libération oyo peuple azali na kati mokambi ya bus ya libération ezali ni Martin Fayulu ni Honoré Mbanda ni qui que ce soit mokambi ya bus ezali peuple peuple ye moto a décidé to kende to sikola mboka pe na lobaki soki akokita na nzela bus eko continuer. Yango wana lelo na zongeli bino pona koloba ke lokola Martin Fayulu na deklarasyon na ye andimi atele mananzela pe eloko epesi pasi mingi ezali ke ngonga oyo ye aponi po akita na bus atika peuple a continue ezali mawa po ezali kaka ngonga oyo bana oyo ya Kivu oyo ye akendeki kotala oyo ye apesaki promesse bandeko na biso oyo ya Kivu bazali sika na likama monene po Félix Tshisekedi na Paul Kagame bandimi kosala coalition oyo batika ba soda ya bapaya bakota baya ko kamata mabele ya bakoko na biso pe ya bakoko na bino
ba koko oyo ba kufa pe ba koko oyo to bana na biso ba kobote la biso soki na lobi ba koko na Lingala ezali ba koko ba eba kufa na ba koko ba eba zai kobotama eje mabele ya bango pe ngonga oyo ndeko na biso Martin Fayulu aponi po atika biso abima ezali ngonga yonga na kanisa ki ke aglinginde ko sala deklarasyon monene oye etali makambo maze ko leka na milemboe epai mabele na biso ekomi metnan na likama monene epai oyo ba Rwande bakati ba leki metnan na vitesse superieure ndenge lokola boze komona ba deploye metnan ba lobi na bango ezala na mikili ya poto ezala na États-Unis, ezala na Afrique, ba déployer lobby na bango pona kosala campagne monene oye je kosale mape maintenant na kati ya mboka me ba politiciens nyonso balali pongi me ba Rwandais nyonso ba mati na kreno pona kobotolo mabele ya minembwe na kanisa ki ke Martin lokola kende ki na est apesa ki bana mboka ba promesse akuya potomto asala mbela pe ya makasi ndenge lokola oyo biso nyonso toye kosala po peuple atele malikolo peuple nyonso ya Congo nord sud est ouest totele mesima ya minembwe po minembwe ezali membre ya corps ya nzoto na biso parce que république ezali lokola nzoto ya moto ba province ezali lokola ba membre ya corps soki loboko ezoki nzoto ezoki soki lokolo ezoki nzoto ezoki mais eloko na sengi ezali bino bomi décourager te bana Congo po ba mosusu mingi lokola bazalaka motema pete bakolo batotiaki elike epai ya Martin Fayulu lokola akei alors tokosala boni non biso nalobela bino yango mbala na mbala liberation ya mboka ezalaka likambo ya un leader politique to groupe ya leader politique te ya solo bosengeli na ba leader po batindika bino batalisa bino nzela pe baorganize bino me nguya ya kotelema leader akoya mpona koorganize bino me koloba te lokola Martin Fayulu akei donc makambo esili tozongela kaka tomibwaka na maboko ya batu oyo baponi batie ya biso Congo na maboko ya bapaya ezali lokola ndenge balobaka bozoba esali ngando Martin Fayulu ezali lokola mbula soki mbula ebeteli ngando na mokili akimi mbula ke kokweya na mai bino kokima te ke lokola Martin Fayulu asali biso boye tokende komibwaka na maboko ya bapaya oyo baza esika na pouvoir oyo basali coalition oyo eza komeme mboka na biso na boumbu bosala erreur wana te parce que nyonso oyo tokosala ezali na maboko mabino résistance oyo biso toponi po tokende na yango tokokende na yango na bino kino suka pe bino bozali peuple tala ba peuple ya bamboka mosusu inso tango etelemaka likolo communauté internationale atelemisaka bango te ONU atelemisaka bango te bomoni lelo oyo boye bakonzi mosusu oyo ya ONU baboma bakongole ti balobaka makambo ya nini ya CPI te me lelo oyo bakongole batelemi mpona mboka na bango oyo bazali koboma oki o discours de la haine discours de ceci nyonso ezali mpona kobangisa bino bobanga te soki bino botiki moko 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 aze kotika botiki biso tolobaka kaka biso moko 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 communauté internationale akoya kozinga biso po aluka kosimba biso mais soki peuple ya telemi soki ba étudiant ya Congo ba telemi mpona kodefendre minembwe CPI akokamata ba étudiant nyonso akende na bango na poto na prison na la haye soki babino ba nini peuple nyonso botelemi nsima ya bandeko na bino na minembwe
ce pays akoya ko kamata bino nyonso akende na peuple congolais ko tia bango na nini na ce pays moto moko oya telemela ka peuple azate bo telema oyo euti ko salema na Martin Fayulu tourner la page. Tourner la page, ya événement wana. To kende oboso. To sito ye bisabino oyo ye asali. Alobi a proposé na kanambe. Basa la coalition. Ye na bande koneye ala muka. Baka mata gestion ya au conseil. Po ba contrôler pouvoir. Bongo bino kanisi kanambe. Ye bongo parlement kuna mosala na ngonini. Po ake mosala kokota na ba institution. Bango kuna pe bako yanola enga na kokota na katite me bino kanisi kanambe na ba Rwanda lokola bati sena na bango bati institution na bango na batu na bango po na kosala plan na bango po na kontrole mboka bako ya kotike la institution mususu ya au conseil ya ngonde ya maintenant ko gérer le quoi bazolo ba et gérer makambo ya armée na nini boko ki ko botolo pouvoir ba pesi bino na election te boko ya ndeko botolo gestion ya armée ya justice ya mini organisation ya election na maboko ya bato e boye bati dispositif na bango po ba contrôler mboka nyonso wana ezay perte de temps binonde batu boko accélérer libération ya mboka to bino batu boko retarder yango peuple congolais. C'est pour ça que biso ba yotoze na kati ya résistance il faut bo fungola miso kuna na ba coalition e salemi na mboka ba koro boye bana ya mboka ba yokani na ba Rwanda ba okupan ya mboka mosala basali ba koti seli biso na meme na kati ya résistance ba agent dormant e belé tofanda na bango bazaka kolobela biso pe bel langage ya biso ya occupation ya résistance me bazali ba agent dormant boke ba babandi komi réveiller ba komi réveiller encore bazali naino na kati. Il faut tous à la vigilant. Pour mon gouna, ayebi que li kama na ye eze ko outa na résistance, ba koti seli biso, ba jan, ba traître e belé na kati. Ba na basi comme ba na mibali. Oko mono ba na basi, ba fanda ki na pouk na biso na poto, résistance. O kabe avion pio, a komikuna, a kei, e pa ya bato ye, ba tinda ki ye. Me baoyo bango baje ko zwa sikoyo nyonso bazo kendeke wana ezali mosala pamba. Po oyo bazo kende ko kotoko na ba mitambo na bango bango bazo zwa kande ba ndakala. Ba mbisyo ya ndakala wana bazo kotoko na kati ya moleke. Bosi bomono mbisyo ya ndakala ekoti na monyama pe bakangie. Mbisi ya ndakala mwani ekote ebimi. Yango nozo mwani wangu bakeki sasa ba zongi. Doki bangu bataka na wangu ndakala bakoti babimi. Mengolo soko akoti abimate. Bazo luka biso bangolo bazo abisote. Ifo ba vre resistant. To telema metno. To zale sika moko. Pona mboka. Paske zali siko ebo ngonga ya verite. Ngonga yo ke biso baso to yeba ke e sika to koti awa boye e tumba oyo to koti na yango moto mosusu akobundela biso e tumba wana te peuple congolais mokiri e kozila pe biso te moto na moto ato sala pona ba interet na ye biso to kanisa te ke bato mosusu bakoya kobundela biso nikel ve biso moko kaka bande kona ngai ezai biona ngai ezai kambo ya kotala te pe soki otali epai to komi sikoyo eloko na lingi kosukisa wana bino boze komona te me ngai motu na bakemi lokola engondo naze na se na mai lokola ngando naze komona epai nini to uti pe pai nini to komi tango na bandaki etumba eye ezalaki pasi kongole alingaki koyoka likambo ya liberation te ya occupation te soki na lembaka
mbele na tika kala me banda 2001 na je ko bele la bino me na banda ki yango me metango to zai na mboka me tango ba eko tie la biso mopaya oyo bozali na ye tango na banda ki moto alinga ki koyoka te me lelo oyo na tomboli maboko pe na tondi nzambe po na zai na besoin ke ba tanga kombo na ngai honore mbanda te me na zai na isengo ya koyoka que discours yo nazalaka kolobela bino depuis 2001 motu moko azolinga koyoka te 2005 motu azoyoka te 2010 motu azolinga koyoka te 2015 motu azolinga koyoka te lelo oyo ekoti na monoko ya bandeko banso ya ba congolais banso sikoyo bakomi occupation libération résistance esengo pona nga ezali lelo atana kei na ebi ke tumba eko continue po etumba wana eze ya bino etumba wana eko continue po etumba wana eze ya bino ezali ya motu mosusu te sikoyo boye langage wana ekoti na monoko na bino makanisi wana ekoti na mitema na bino na yebi ke tokomi pene ezali ke biso banso maintenant toteleme pona kokende liboso pona kosukisa etumba oyo tozali na yango na yango na sengi na bino bandeko bangai tosunga bandeko babiso baye bazai na front baye bazai na kati ya pasi na tondi liboso mingi basoda na biso oyo bayoki mbela pe bazali maintenant ko sunga peuple ko boma peuple te ko sunga peuple pe na sengi na bandeko banso ko pesa communauté internationale prétexte te que o baze ko sala génocide ya banyamulenge ko boma ta mwa nyamulenge moko te to sengeli na moto moko akufa te to sengeli na bango bazonga na mboka na bango me biso to tikala na mabele mabiso ba oyo na bango bakolinga ko tikala epai na biso batosa mibeko mia mboka na biso ndenge biso bakongole oyo tofandi na mboka ya bapaya lelo na resistance tozali pe kotosa mibeko ya mboka ya bapaya mopaya oyo ayei azali imigre nani oyo lelo na poto aya kotelema alobi ngai na réclamer nazei maintenant lokwa na fandi na Normandie ngai nazei normand ba normand ba longwa ngai na kamata place na bango est-ce que akosi sa ta phrase wana te baba basi konyonga ye pona nini biso ba congolais tozala na droite ya koyebisa ba paya bae ba ye ata ba yaki esali mbula tukumi sato tukumi ne tukumi tano bozali kaka ba paya njete ata eumeli na kati ya ebale ekomaka mbisi te ce n'est pas parce que osali 50 ans na Congo que okomi congolais non soko olingi kokoma congolais procédure ezali bobanga te biso to sunga bango biso bao tozai na résistance mpona bandeko bazai na front to sunga bango nazali koluka kobongisa meme mpona niveau ya résistance to sala ba collecte ya babilamba to banda koyekola bolingo to sala ka ba collecte ya babilamba bilamba ya bana na bino bazolata na poto balata ka lisusu te ba pantalon bolata ka lisusu te ba jeans so bolata ka lisusu te ba ketcho bolata ka lisusu te oyo meo ezali ya kitoko biloko ekufa te to meka kosangisa to banda kosala mosala ya bolingo mpona kosoutenir baoyo bazali kuna na kosalela bino ba proposition wana ezala na ndenge oyo ke totala ndenge nini tosunga mboka na biso mobilisation ekoma ya biso moko bakongole tozila te ke nini lisungi euta epai ya bapaya ekoya te mpo bapaya bazali nsima ya banguna oyo baza kobundela mboka na biso alors nasengi na bino bandeko bangai tozali bomi décourage te na oyo ndeko na biso Martin Fayulu asali azali kaka un individu azali peut-être na bapression na motu na ye azali na bapression nsima na ye nayebisi bino mingi na kati ya bapoliticien ebele na mboka na biso mingi baza kotambola na singa na kingo
Bino botou na kangaye papa honoré pona nini yo communauté internationale appui et tout ça appui wana ze mbeli ya mino mi bale tango bango baje ko appuyé yo balati si yo singa soki ngai na zaïs na zaki na singa na kingo na koloba makambo mae na zolo bela binote na ko résister bambula na bambula tuku mi bale na kati ya etumba ya résistance lokwa na je ko salate na je ko sala yango pona zali un homme libre na zali un patriote libre pena lingi que ba congolais ban so ba za ba patriote libre et tumba na biso moto ya ko pesa bino delete a e umeli a e saliboe non et tumba na biso to zena deleo moko victoire to zena dele mo sou soute pon denge ba lobaka ata butu e umeli moi et tsuka ka seko ebima na Congo mbela pona baba éviter ze horizon na Congo mbela moi ebima ka toujours. Soko tali na est na tongo olamuki otali na Congo mbela epa ya monyele okomona ke moi ekobima pe pa ina biso na Congo ata ba seki biso tozomona ba video ya ba africain o ba je ko seke biso me ba ye ba ke ata butu e umeli moi ekobima totika la liboke pe to sala oyo to sengeli ko sala nzambe akosala oyo ya sengeli ko sala ingeta.